Coucou, joyeux Noël à tous. Yeah. Merry Christmas to you, beloved. Yeah. Nous sommes bien par la grâce de Dieu. Je voulais juste vous dire quelque chose, hein. Une chose qui est vraiment simple et bien. Pour biso ba Congolese. Naloba par rapport à ba Congolese na sens nini? Topensa que réanimer la personne, donc mutu il faut kaka abika, c'est obligé, il faut abika. So baréanimer, tokanisaka bongo. Faut boyeba ke mpona olanda baémission mosusu basali mpona Pululu, ndenge bazocondamner bahôpital, nayebi ke bahôpital ya mabe, ça existe, je sais, tu vois, je sais. Nayebi ke badurée comptaka, toyebi yango mpe, badurée des fois ecomptaka, omona. Mais réanimation, hein, réanimation, na réanimation toyebi bien ke tozosala mpo torécupérer mutu, tosunga mutu, mais toyebi ekosimba to ekosimba mpe te. C'est comme ça na réanimation. Bokanisaka te kasi oyo moto aye mpo baréanimer te, sinon abikaki, sinon abikaki. Eza kaka, donc tosala yango ka mpo ya nini? Tosunga mutu. Mais ce n'est pas dit que tozobikisa vraiment moto, eza vraiment sûr, non, eza sûr te. Bomona, ekosimba, ekosimba mpe te. Tolobaka mpona koréanimer mutu, ozala vraiment sûr ke mutu wana kolamuka. Soki mutu akufi, ça fait 20 minutes, tu vois, dans 20 minutes so mutu akufi, 30 minutes, mbangu mbangu mutu akolamuka. Mais misusu mpe balamuka te, tu vois. Mpo but ya réanimation ezalaka bongo: oréanimer mutu auti okufa, après 30 minutes, tu vois, au-delà ya 30 minutes te, au-delà ya 30 minutes te, wana ekomi miracle ya Nzambe, omona. Mais mpona kopresser, il faut oyeba d'abord mpo presser eza mpe di ya quoi, ya maladie nini. Mais toréanimaka kaka so moto akwei, toréanime, tu vois. Mais soki abiki te, ça peut être d'autres maladies, ça peut être bacas eza ebele. Il faut kotala bacas nini, bomona, faut kotala bacas nini, bacas eza tellement ebele, parce que nayoka bazoloba ebele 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 wana. So baréanimaki Pululu wana, sinon abiki boyeboye. Pulu d'abord akufaki na heure nini? Il faut koyeba. Mwasi namoni kaka peut-être moto amisubelaki boyeboyeboye. Mutu heure akufaki, mwasi nayebi te, mutu moko ayebi te, bomona. Akufi mpe eloko nini ebomi ye? Aliaki nini to nini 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 nini? Eyebani te. Modo eboti kocondamner bahôpital. Temps ya latence, malgré esalaka quelque chose, mais eza kaka te ke eza obligé. Motu mosusu nde kaka na biso oyebisa bino akufi siko, baréanimer siko, abiki mpe te, alamuki mpe te, bomona. Malgré biso tu toyebi ke baorgane ekufaka noki te. Boyebi ndenge soki moto akufi na minute wana akufi, rein omoni ekufa ata après 30 minutes, foie nde akendaka mwa rapide, foie akokufa ata après 10 minutes, tu vois. Donc organe nyonso tu te ekufaka na minute wana nyonso ekufi, non, tu vois. Yango e tolukaka tocompresser, toréanimer, bomonake moto azongi, parce que toyebaka ke baorgane nyonso tu te ekufaka na minute wana. Baorgane mosusu ekufaka après 30 minutes ya décès, mosusu ekufaka après une heure du temps, tu vois. Eza bongo. Mais botia na mutu te ke soki baréanimer mutu, il faut kaka abika, eza obligé abika, non. Bakosala yango, mais faut kotala mpe ka. Donc soki moto akufi, rendons grâce à Dieu, parce que ye nde motu adécidaka. Mais soki moto azali déjà malade, azali déjà kose sentir bien te, eke ndenge ngai esalanga tension na ngai ekomaka na 6 na wana na ndako. Sikoyo so bakende na ngai rapide na hôpital te, sinon nakufaki na ndako, bomona, parce que tension ekiti na 6, mais rapidité déjà na hôpital, barécupérer ngai, omona. Mais soki sikoyo ti tension na ngai nde ekitaki na 6, bongo ke nazalaki nga moko, moto aza te, bamemenga mpe na hôpital te, tututututu na ngai nakufa wana, bomona. Donc tomeke mpe koraisonner, kodévelopper bamind. Ekosala vraiment bien kodévelopper bamind na biso. Yango ka eloko na ngai nalobela vraiment, eloko na ngai nalobela yango wana. Donc toyeba biloko oyo tozolia. Biloko mosusu ekozala poison te ke moto atieli yo poison, mais heure ozolia eloko, ozosentir déjà ke eloko eza na goût mabe. Ozolia eloko, ozotefuna, osentir, ah, eloko yango, bwaka, kolia lisusu te. Mais bato mosusu aosentir ke eloko eza na goût mabe, mais aolia kaka po atondisa libumu. Non, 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 non. Biloko mosusu mpe tozolia eza mpe bapoison nzoto na biso. Omona mpe olie eloko moko boye, oyebi réaction nango eyo kozonga te, réaction nango pu esali yo malaise moko boye, po mutu avant akufa asalaka toujours malaise. Oza toujours na malaise kaka moko boye, ozokoka te, palpitation, soit tu vois, sueur, soit tu comprends, vous comprenez, hein, parce que boza ebele. Donc c'est ça quoi. Totala biloko tozolia très bien, tosengaka na Nzambe aprotege ya biso, parce que c'est ça la vie quoi. Donc Nzambe azwa lokumu. Yango mpe eloko na ngai na expliquer. Je vous aime trop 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 trop. Soyez bien, hein? Que Dieu vous bénisse. Joyeux Noël à vous tous. Des gros bisous.